papa Simon alandi nga wana tango alandi ngai chika lobi nga lobandoto oyo loti mama Sidonie azana no préparer na likambo wana te kamino papa to se comprendre ya Cyrus to se comprendre nan ndoto nga moko mutu na loti ndoto nanu na yebisho yango te obimisinga memena sikoso ko yebisanga sosoke eh mama Sidonie azana no préparer na ngote est-ce que ndoto ngo oyebi yango abia yego amesanika kosekana ko blague abia lobandoto nga na yebisi papa na loti ndoto ete yo ovandi na trône céleste e balobi nanga ke yo zanzambi molimo mosanto yo ndoko kitana na direction ya Lingomba papa asiki albi omoni le kama na ifse ko ke mama Sidonie zana no préparer na yangote atuninga otanga mukana nzambi abi oui na me otanga mukana nzambi oyebi histoire ya bana ya David kabi wina ebi bana David histoire ngele kaki oyebi division oyekotaki poete Salomo akitana na place ya David ndenge ndeko na welaki bokonzi abi na na oui papa na tanga ngalo bien mokolo wana de déclaration ya papa Simon Kimbanki ngali likambo wana yo loti eko salema kiti wana yo muni na kovanda wana kasi mukolonga na kovanda wana bandeko oyo ngana botemi na bango bakotele melangai e division e kokota. Wana na komi chez spiritualité ami papa mais comment est-ce que possible dans l'entretemps tant total abina centre d'accueil partout au moins besoin qu'on y ambana bino nyonso bakola de ndenge na ndenge ya lobi hein maye mazalaka makozala mais pongo papa ekosuka ndenge nini alobi wana et dire se refere en tambe yemoko kasi na kitu wana na kuvanda yango po ebongisa bandenge wana e maye batalisio ezande ndenge wana. Voilà ndenge nga na yebela keke papa zali nzambe na kitu wana ye akovanda et avant que division oyo le komi 3 égal 1 et 26 égal 1 ngai na ye maki yango nanu fuma mbanza atiki bisote papa ba yiko tali sanga yango et ngai tokende ko discuter yango na papa Simon et tangu to monete bango misatu bakei tangu yiki yikeye ngai na telemaki nako expliquer na batu ko pesa témoignage po te batu ba yoka na likambo wana ndenge ngwe zali papa tangu natali omone ba kinlongo zali kinlongo tangu natali na kinlongo na muni chaise donc trône na trône natala na trône mutafandi wana papa c'est moi qui m'ango qui a kiangani mais wana biso zo benga ya Cyrus oui wana tanga biso ko benga ye ya Cyrus pa musoto papa Simon pa musoso ya Cyrus siko nando na ngabi ah mais wana ya Cyrus abi wana nde nzambe tata molimo santo wana na komi chef spiritualité kami mais non mais wana ya Cyrus habite motako kamba bino nde yewana na lamuki na siso na ndoto na kenda ke pa ya papa Simon mfuma mbanza tikali mfuma mbanza bandi kolenga biso nyoso yebete papa bataki kolenga batu basatandaki te ke papa koyi koumela mwatangu mulayi et moneka ke peut-être papa akoti kabiso noki noki même ngai moko pe ba inquiétude wana ezalaki na souci wana ke aba papa na biso bango misato bazokende kaka boyi kaka ndoto na se retrouver te ba sirve ba bandi makolo wana Kinshasa kino nkamba tokomi nkamba tant tokomi na nkamba fuma mbanza tokoti fuma mbanza kufi salali wana na ndoto na ndoto
alali ngai batenga na droite na komi sur 20 na kati ndoto de l'autre côté mwana mwasi mais yoka sikoyo totali fumambanza alali ba oba ka koyemba zo yemba bazolela bazolela mutu alali na mumamo kona tala kaka boye misu ya papa fumambanza ebandiko koningana donc ebembeko abandiko ningisa misu na ABC collègue nga surveillante nga oh, mais tala kore ya papa ebandiko ningisa misu abio oh, winga pena moni après ndo moni ba ba lèvre na ebambebo na ye ebandiko ningana nga na benge batonga oh, na moni papa abandiko koningana ale pato ba ye biso to lingi kore ya papa tato lingi papa tanka ka moni ke to ye bele papa mfuma mbanza afongoli misu tango afongoli miso menace aza ko s'adresser wana batu bazoe baka ke peut-être dans 3 mois papa fumambanza pe azokende papa lobi hein na ye biete bande konanga basi baki ngai pe esengela ke na kende kasi na kotala mo pepe o ekoleka awa yangwana ngai batiki ngai etena prepare bino ça c'est un. Yami balé tata na biso donc papa c'est moi qui manque mais wana zo ko comprendre tabi tata na biso o wa ambassadeur na biso et sika o ya ko tambu cela bino nanu etongamite donc wana résidence o yo bokutai ko mona na nkamba résidence o papa zali ko ko vanda alobi bot aipsi biso botanga misapi 9 misapi 9 biso so comprendre mais ça peut neuf lingelo ba nini na question boza ko se poser botanga misapi 9 kasi boye ba yete yango toza ko continuer toujours et mission abiso papa tozongi lisusu na ndenge mama na sa uti ko tuna pona likambo oyo ya papa Simo Kimbangu Kiangani tangu yoyo kake papa Simo Kimbangu Kiangani akomi chef spirituel makantine za kini papa journaliste na ko yebisa yo ke na baito kutana kiao na Kinshasa vraiment même avant comme chef spirituel donc wana ba papa batiki biso ba papa batiki biso papa kulo twa kei et non papa kulo twa kei papa dengenda kei mena to tikena papa mfuma mbanza papa mfuma mbanza tikali bisona atoko tambu sali ngomba ezakili sekite yiki yiki ezalaki na sese yiki yiki ezalaki na sese ba yepe babanda ikozela ete bakitana na ebonga wana bazalaki ebele ezala bana ya ba papa ezala bakozi ya lingomba bazalaki ebele po biso tozalaki pana tango atiki biso makambo ezalaki mo ebele mais sauf que nanga naloba bapapa bapreparaki ngai deja donc wana mpona ngai bapapa bapreparaki ngai deja ete na miyebela deja nani yango akokitana na place wana na ndenge nini papa journaliste mpona petite histoire ngai pe na sina nyata mabele na bino wana ya poto na sina koma na poto na Bruxelles na zaka internet na Saint-Luc mais papa Simo Kimbangu Kiangani na komi chef spiritualité papa denge na kunti mazali papa ke soloke la zali bisto zala kiawa na tombe malade vraiment malade na sala inga a peu près 5 ans mais mokolo mususu comme na zwa ki possibilité ko kende papa denge ndate na lobi ah na kende e pa ya papa Simo comme azali mwana ba papa na zwa libonde papa Lambert na ebisio na comme pa ya papa c'était ba 7h 7h 8h boy papa c'est à la moka ki to ba 8h 9h ouais papa wana papa za wapi tant wala yo kende azale pa maman kwa kiadi na meteo na comme wana boye respect neza ya kala kobenga batu bambuta kike papa kike donc ba respect ya papa eza ya kala eza ya lelote ah mbuta kike
nini nga papa nzoto moyente hein kota na salo vanda na vandi ya bimi na ba camarade na ye azobeta badam na ye azobeta ba carte na ye apesi ordre pa ya mama Sidoni asayela nga moye loko moko ya déjeuner boyambi na ye naza ko soulier yango eza ya leloté mama Sidoni asalinga moye loko moko régime mais nazo liango mengana na besoin te papa asambela ponga na ekolukande libonde na ekolukana na makapokolia wana te asambela oh ye kuna zo betaka na ye madame na déjeuner na bimi zela papa o ya kosali sanga eloko te azo ya 12h azana ye wana 12h ngana vanda kaka 15h to komi na ba 17h entre 17h 18h alobi ya ka to sambela wana na boudé dona sa moté mana boudé déjà mais papa dangere sana okende kuna mais ye avant dire ye bon tanga benge kaka na respect na fou caméra bi bon kene mala moi hein zamba ko sali sa papa journaliste o ba benga expérience personnelle ata to tanga mukanda nzambe soko tuni le kambo ya Saul Saul akoyebi sa yo ndenge ye akuta na kina nkolo Yesu pe ko ko changer yango te parce que ye nde mutakuta na kina na nkolo Yesu ngai pe tangu na zongi na ndaku wana papa simo kimbangu yangani asambeli ponanga tangu na zongi na ndaku papa epai nde na komuna ba mystère na lali nde nazomuna papa simo kimbangu yangana ye alobisinga lobi nazo tinda yo na poto na kende ko bomba yo na poto ngana ndoto na yebise papa Mimi yuko ndoko bomba ngana poto ngana zana mbongo te na kende poto ngo ndenge nini na pamuki ndoto na fukami na sambeli na songi na kolala aye alake singa ndambu ya loboko ya fe Marechal Mobutu aso signer papier moko boyi ah na lamuki ndoto o nina zomona na sambeli na lali ba pesi ngai date ya voyage tongwe tani pardon papa ba pesi yo date ya voyage tongwe tani donc so vous expliquer so mon quelle place wa donc nakata ndoto après le boko ya mobutu ezali ko signer donc na sambe na lali mene na moni bazo pesa ngai date o ngana ko voyager alors comme qui déjà tongo donc tout ba vers 5h wana mbala moko pena la muki tangu na lamuki nalobi mena sino komuko banga be menga na yimaki na tata oyo me tata mena zo pesa ngai ba program na kati na ndoto na monike na memi ngambo na sokoli na bongami na zongi epa ya papa simo me tangu na zongi epa ya papa simo na ke na kati ya ndoto tangu na yena lobi papa tala makambo ngai na moni ah bien ok papa journaliste asambeli na ye kozonga makambo wana o namonaki esalemaki textuellement ndenge alakiselaki ngai yango na ye komona papa na nga na tongo aye aye kotala nga ite santé na ngeza kaka médiocre azongi na musala tangu ye azongi na musala mama bobila dawa ayebisi alobi ngai nazali ko voyager na kende poto me naza na besoin na kende yo oko musala nga bilamba na poto ya lobi nga na ko kende poto te parce que mwana na ngai aza sérieusement malade abi otambo na hôpital nini papa tangi abi abengi ba soda na ba chauffeur abi ale papa nanga komena kiano alobi ale bozwa papa kiano boka tala eta ya mwana baya bakutanga na kilote suki kutu na sanola te doti wateli kuya ba jean ya mama bobi si bazwa ki ba consigne tant kat ba koma kaka ninge na lota kete president asinya ki voyage nanga nzoka mama bobi asololi deja na president ete obligatoirement papa il faut kende engai ba futela ngai tikena kende poto na kende so ba soin na poto
tanguna bayeka ka balobi na papa zwa mwana papa lobi tete kota la lobi yebisa mwana la tali papa to kechi mbala moko na koti na kati ya voiture tant to koti na voiture toke na boulevard le même jour maman journaliste et ma fifi le même jour bakanga ba photo na boulevard to na ministère affaires étrangères ba bimiselinga yi passeport na ekozonga na ndako na jour oyo date oyo papa alakisa kinga ba yeko kamata biso na ngai na père papa aboti ngai to komi na poto to komi na poto me ndenge ni nandi mateke tata oyo aza mystique premier lo kwango wana toke poto na vani na poto na kuna na Louvain yo mobino vous avez poto na Saint-Luc ouais. Ba grand professeur alors ba grand professeur na médecine moko azaleki na biso awa na Kinshasa na université mais professeur sonné bata poto ba yebie kuna so botuni azaki spécialiste en maladie tropicale tango na koti na hôpital soka talinga na elongazo kutunanga yo sambela ka wapi habite ngana sambela kati habio ozokusa osambela ka oza kimbangiste mais ndenge nini oyebie tengana za kimbangiste alobi ekomama nelongi bino tata na bino sita chaka bino elembo mais bima kaba komaka wate papa journaliste pona sexayo na ke komitala na kitalatala oyo ezalaki na kati ya cabinet ya médecin ngana zokotala ka kitalatala bekri wana ngana zo nazo mona yango te ngana zo mona yango te mais ye amuni bekri ngana zo mona yango te alors na bano mona deja ke na kati hôpital mwana mwasi moko pe na kutaka kuna bandeko sala alobi na ngai ke papa na bino papa ke solokele ayaka awa mais to yebi ke ayela ka maladie te mais tako comprendre te ayaka kosala contrôle ya bawei obateka ma kotuyu ngai babande kotika ngai na sous-vêtement s'il vous plaît na plus de 30 médecins batali ko contrôler nzoto nanga mais bo konezaki na nzoto nanga basi saka ya ngote et ala ki plan ngambe basi saka ya ngote et tangu na mataki na avion na bosa tangu na mati na avion na aéroport Anjili wanane na moni na avion papa dengenda paraître na kati avion alobi nanga kike nazo tindo na poto mais soki obateli horaire ya mondimité okozonga na cercueil na papa horaire ya mondimité ni alobi di commandement to li ko insister yango ndi zali horaire ya mondimi soko obateli yango te okozonga bembe don na poto na kenda ki mibeko to neglige ka wakuna talaga liwa oya kokufa don na batela ki malgré ba tentation nyonso parce que après hôpital na yake na auberge na zaki na auberge na le roseau na la ki interne kuna ba tentation zala ki mais na zala ki ferme tango na ki malade so total malam papa malade yango zaki ya makasi ba malade yango zaki ndenge nini oye ki zala ki ba 30 médecins bazoko kate pona ensemble e zala ki makasi mama e journaliste ki makasi pe compliqué et na kota kana régime oboka ka mungwa pilipili mafuta sucre na bandaki ko liate so so liya biloko ko supporter biloko wana te parfois na kuvimba donc ça est tellement compliqué ba salinga ba examen autopsie ya biopsie rénale ba makamandenge na ndenge mais nzambe ayake ko bongisa tango na ye ko zonga maladie sila kite or la kaka ndenge kaka papa lingaki na découvrir ye donc pona nga na ye biete papa c'est moi qui m'ba ngani tango balobaki te ko marché spirituel déjà na zakina moi petite histoire et expérience personnelle oui ça là qui que na douta ki na bonza ben a été merci ya solo bandeko balandira de télévision kimbangiste première partie na biso na ndenge ba oyo boye sima na mokola lelo na émission masolo to yambi pasteur communal awa ya commune ngalema précisément ndenge to uti koloba na paroisse ya Mbinza Delvo. Ya solo to kopé mama moké poété to pémisa papa révérend to kosenga kuna na réalisation kuna isikabino bozali boti la biso loyembo simana yango to zongi na kati na émission na biso.
Solo bandeko balandeko de télévision kimbangiste to pesibino merci na patience oyo bozui pona kolanda loyembo ndenge bauti côté la biso yango nde to zongi na deuxième partie ya émission na biso émission oyo ekopesa makatu toujours ndena koloba kanabino wabino ndeko papa Lambert makwemimo pe mama Fifi Ndongala awa tozali na mokola lelo tozali na commune ya Ngaliema ya solo to zongi na kati na émission na biso pe to kozonga na papa na biso yende mutu tozali na ye na mokola lelo azali kolobela biso makambo ya papa Simo Kimbangu Kiangani pe tozali kolobela likambo ya paroisse na biso ndenge ekomeli na mokola lelo na paroisse ya Minza Delvo ya solo papa pasteur to uti kolobela papa Simo Kimbangu Kiangani siko to kozonga okoko kolobela biso pe kasi na totali parcours na yo ndenge olobeli biso ngo na ndenge okomeli kasi mbala moko tomoni lelo na makambo papa Simo Kimbangu Kiangani asala ki kati na yo lelo okomi pasteur communal awa na paroisse na commune oyo ye avandaki ezala ki ndenge ni papa journaliste bokolimbisa ngai parce que ba occasion oyo ekwina ngo ko revenir mais peut-être après mwango ngamoko mulai ezala biso tozana Kinshasa ezala ba bazali na poto et surtout que to felisaka émission na bino mingi tolanda kango pe awa vraiment soki tango botinda ka biso ba bande ngazaka vraiment concentré na kolanda travail bosala kana na mama Fifi merci mena occasion oyo est pas très important pour na ko édifier pe bande ko muso bazana mikili ya poto na kozonga na ngai na question outil ko poser kaka pona papa Simo Kimbangu Kiangani parce que pona ngai Nazali pasteur et sengeli na te yande munene ya papa. Oui. Papa Lambert tangu ba papa bakeyi wana experience ami balé tokoko kabla na mokili bo permettre ngai yango. Tangu ba papa bangomi balé bakeyi mfuma mbanza tikali. Mfuma mbanza bandi kolenga biso nyoso yebete papa badaki kolenga bato basatandaki teke papa koyi koumela mwatangu mulai e moneka ke peut-être papa akotika biso noki noki meme ngai moko pe ba inquiétude wana ezalaki na souci wana ke aba papa na biso bango misato bazokendeka ka boyi kaka ndoto na se retrouver te ba sirve ma bandi makolo wana Kinshasa kino nkamba tokomi nkamba tant tokomi na nkamba fuma mbanza tokoti fuma mbanza kufi salali wana na ndoto alali ngai bachenga na droite na komi sirve na kati ya ndoto de l'autre côté mwana mwasi me yoka sikoyo totali fuma mbanza alali ba wo bakako yemba zo yemba zo lela mutu alali
na moment moko na tala kaka boye misu ya papa mfumambanza e bandiko koningana donc e bembeko abandiko ningisa misu na ABC collègue nga surveillante nga oh, mais tala kore ya papa e bandiko ningisa misu abio awi nga pena moni après do moni ba ba lèvre na e bambebo na ye e bandiko ningana nga na bengi watu nga oh, na moni papa abandiko koningana ale bato ba ye biso to lingi kore ya papa tato lingi papa tant que moni ke to ye bele papa mfumambanza afongoli misu tant que fongoli misu menace aza ko s'adresser wana bato bazo e bakaka peut-être dans 3 mois papa mfumambanza pe azokende papa lobi hein na ye biete bande ko nanga basi baki ngai pe esengela ke na kende kasi na kotala mopepe oyo koleka awa yango na ngai batiki ngai et na préparé bino ça c'est un yami balé tata na biso donc papa c'est moi qui manque ngai mais wana zo comprendre tabi tata na biso awa za ambassadeur na biso et sika oyo ya kotambusela bino nanu etongamite donc wana résidence oyo bokutai komona na na nkamba résidence au papa zali ko kovanda alobi bot aibisi biso botanga misapi 9 misapi 9 biso so comprendre misapi 9 elingelo ba nini na question boza ko se poser botanga misapi 9 kasi boye ba ete papa tangu natali omone pa kinlongo zali kinlongo tangu natali na kinlongo na muni chaise donc trône na trône natala na trône mutafandi wana papa c'est moi qui mbangu kya kyangani mais wana biso zo benga ya siros oui wana tangu na biso ko benga ye ya siros ba mususu papa simo ba mususu ya siros siko na ndo na ngabi ah mais wana ya siros abi wana nde nzambe tata mulimo santo wana na komi chef spirituel te Ami mais non mais wana ya siros habite mota ko kamba bino nde yewana na lamuki na siso na ndoto na kenda ke pa ya papa Simon kune pa ya mama kwa kiadi na kimi mbangwe pa ya papa Simon e pa mama kwa kiadi tangu na komi pa ina e papa journaliste imagine ke ngana loti ndoto e pa na ngai Metangu ngana ke pa ina ye na koti na salon papa Simon papa Simon da kuneza laka oyo oyo abade ko panda na ye zakina na deux portes kaka premier porte cuisine deuxième porte chambre na bango kuna libososo ko koti na porte ke na porte wana obimi oke na simanda papa yambi biso mama Sidoni azali ko ko sala moi ti na premier porte biso vana na salon Papa kike nini? Tana lobi kaka papa na lo na sili sai ko lobate ke na loti. Tana lobi kaka na lo ati akangisinga munoko. Alobi kaka mbale pima pima pima. Do azuri ngate ke mama Sidoni ayoka. Abi pima pima pima. Ale mbale mako na bandiko lenga komanga mna yeko yebisa ndoto baba ndoko kangisanga munoko babi misanga. Na bimi na malembe ndako papa soko boyebi place papa si moi zalaki lelo na pembeni ndako papa mbenza atongaka na lopango papa pa ya mama kwa kiadi entre ndako papa mbenza na ndako wana place wana fondation des alko wana ndako papa mbenza tonga makina nte papa si moi alandinga wana tangu alandingai suka lobi nanga lobandoto oyo loti mama Sidoni azana no préparer na likambo wana te kabino papa to se comprendre Ya siros to se comprendre nan ndoto nga moko mutuna loti ndoto nanu na yebisho yango te obimisinga memena sikoso koyebisa nga sosoke mama Sidonia zana no préparer nango te est-ce que ndoto ngo oyebi yango abia yego amesanika kosekana ko blague abia no bandoto nga na yebisi papa na loti ndoto Et yo au vandi na trône céleste. Et balobi nanga ke yo zanzami.
molimo mosantu yondo ko kitana na direction ya ya Lingomba papa aseki albi omon les gars mon extra ko ke mama Sidonia zana no préparer na na yangote atuninga otanga mukana nzambe abi oui na me otanga mukana nzambe oyebi histoire ya bana ya ya David abi oui na yebi bana bana David da histoire ningele kaki oyebi division oye kota ki poète Salomon a quitté na na place ya ya David ndenge ndeko na wela ki bokonzi abi na na yebi oui papa na tanga ngalo bien mokolo wana wana de déclaration ya papa Simon Kimbanki ngali likambo wana yo luti eko salema kitu wana yo muni na kovanda wana kasi mukolonga na kovanda wana bandeko oyo nga na botemi na bango bakotele melangai e division ekokota wana na komi chez spiritualité ami papa. Mais comment est-ce que possible dans l'entretemps, tant total la centre d'accueil partout, au moins besoin qu'on y ait un banabino, nyonso, bakola, d'endenge, d'endenge, à l'obi, hein? Maye mazalaka, makozala. Mais pongo papa, et qu'on soukan denge, nini, à l'obi wana, et d'aller se référer dans un pays moko. Kasi na kitu wana, na kuvanda yango, pour bon sa bandenge wana, et maye batalisio, et zande, ndenge wana. Voilà ndenge nga na yebela kike. Papa zali nzambe na kitu wana ye akovanda et avant que division oh le comme 3 égal 1 et 26 égal 1 ngai na ye maki yango nanu fuma mbanza atiki bisote papa ba yiko tali sanga yango et ngai tokende ko discuter yango na papa Simon et tangu to monete bango misatu bakei tangu yiki yikeye ngai na telemaki nako expliquer na batu ko pesa témoignage pour te batu ba yoka na likambo wana ndengangwe zali et lelo comme na komi pasteur comme na ne boto tunanga et ta parcours no somundi masala ka soko zali ko tambola malamu lelo zali nkengi lobe komi longi kuno komi pasteur voilà maman fifi totikile mwalo ya solo bandeko ba landi ya radio télévision kimbanguste ndenge biso mo to to yoka makambo eleki awa papa lo baki na biso ete ya zala ki déjà préparé to kanisi ndenge nini ya monisi yango ki azaki préparé na kanse zali ka papa te mais zali pe na bato mingi oyo pe bazala ki déjà préparé na likamba ngo ndenge to moni lelo ya solo zali esengo mingi ya koyeba likamba papa simo ki mbangu ndenge bouti koloka koyoka ete masolo ekolobelaka solo monene ya papa Simon Kimbangu na libota na ye mobimba ndeto zali ko continuer na suite ya programme na biso ndenge ezali kasi tozongi so na motune pa papa na biso tolobi ete ya solo papa epesi biso esengo pe na kasama kasi na bato nyonso balandi ndenge nini nzoka nde makambo aboye ezali ya papa Simon Kimbangu na kati ya Mbinza Delvo solo bana mingi ya Mbinza Delvo pe bayebi makambo ebele si papa Simon Kimbangu kianga ni pamba te ngai moko na bino na vandia wa nazali mwana Delvo na koli nazali pe komona papa Simon Kimbangu ndenge nini ye abanai ko tambola wana serviette na ye na kingo azo tambola na ye kokota na bandaku kokotala bandimi ya solo papa soko ko ko bakisepso mwa mke lisusu oyo yebi so ko ko pesa lisusu makasi to na oyoka ki na mutu to mutu moko ayebi se ko poto ko ko zo batunia sote na pona likambo ya papa Simon Kimbangu tamu so zali sutu na likambo so ko pesa biso papa na koko ba kisabino témoignage ya mama kwa kiati po mikolo yo ko mtu zana ye awa nenge kabino ba mama bozalaka soki mukolo wana mobali azwi mwa kwanga mwa ko seke zalaka meso mukolo wana papa Lambert ozwi mwa kwanga te ba mama ba koma kama ko tomboka tomboka na ndaka papa Simon pesa laki mama Sidoni na mama na papa Simon bazo fande pa ya mama kwa kiali yenda zali mère nourricière na ye me papa zalaki ko komeka mamingi parce que bande ko se débrouiller okomona akeko soma bantaba na ye tango ba koya ba client ba ko soma bantaba na mbongo na bantaba ba ke nangu tanto mona atindi ba diamant a beti pe kopa ba diama wana pa simona antange ya sirosi batupe ba ye ba somba diama na mbongo bake na ngo
Alors moi sinon ça ne s'est pas na nélo qu'on a dit que mais y a un mobile là ça mobile moko marque ni net moi yuma moko boy ba melake kaka ba babilok au moment attend on a au moment attend maman fumalongo et moko a boudé pour mingi boy bagaté que maman fumalongo a kenda ka service militaire maman fumalongo Macédonie. Donc a yekola ki a la parachutiste maman Macédonie. Donc si au moment que on a qu'on s'allie s'équipe, on a formation, on s'allie, ceux qui peuvent s'allier peuvent s'équiper par la mer, ceux qui n'ont pas d'autres moyens comme on a payé, moi bakakato paye à qui soit payé, etc. Donc maman Sidoni a été formée dans le service militaire. Alors donc tant qu'on sorte la caca, la caca bah mobile à bête à bako bako pèse une bakate, maman Sidoni peut être mouka bandage au nyong. Mais maman quoi qu'il a dit. Avance en Macédonie. Wana sangoku tute 15 jours papa akovanda na ngwende wana ya bokonzi. Alobi na Macédonie. Abi ngana mona kwa on dirait au déconseiller ka mobile nayo. Mais mobile no zakana ye za compliqué. Mukolo mususu bokotika Kinshasa. Boko kende kovanda nkamba. Nkamba bo butite oya bankendolo. Manda kunyonso ndile bosala minoka na poto nkamba ya tangu wana oyezalaki zamba na mwatu bandako me mama kwa kile zako hebi seke na mikole koya tata oyo mona keta beta ka bakope simba kate boko kende ko vanda ne na nkamba ngai kutu nkwa kia de tangu mususu lukumu bakopesa nga eza muke me oyo yo silonyo kozwa ekoleka mingi talaka bino ba mama wapi ngana kende kufana na nkamba ngai nafana nkamba ye nana kende kufana na nkamba comme maman kwa kiadi attention na ba mama donc ba yebi mingi ba bimisaka moke na moi tangu nango soki ekoki donc mama déjà ba ayebaki nani azalaki kobokola et finalement tangu likambe koki samaki mama kwa kia da tuni mama Fumalongo siko buza wapi lelo mama Fumalongo donc mama ye bakete papa aza mutu ya ndenge mususu 15 jours yende akwa ko récupérer lingomba na ye ça c'est un de deux mama mokolo mususu zo solo na ye parce que ngai nazali fruit ya mama kwa kia donc base nyo sona na yango eza vraiment mama kwa kia ya papa si mona mama kwa kia. Mama ebisinga lobi papa omoni papa nabino a nyokolinga papa simo abinga ina bandiko bokola ye banda bazage na ye donc banda bazage na ye mutabokolie eza penda maman fu mambanza te maman kwa kadi nde mutabokoli papa simo abi alinga iko tambola nokite atambola ki nokite meme maman kwa kadi zaliko sokola basani ya dinta makaka na mukongo bandaka ka telema na mukongo kaka boy donc partout ba memake kaka do mukonzite ba memake partout kino mukolo musu man kwa gala lobi oh mais trop c'est trop akiti sena se asokoli basani atiki wana a lobi na hôpital olekisipe nga na zoke ndezamba soki na zongo telemite nga pe mwana zwayo ezate soki boye bakate maman kwa kiali tangu ya kei aya kozonga moto angulumaka aya kokota telemi pe ata atamboli donc papa Simon bonzambe na ye ezalite ke po avani na kiti makambo ezali mwa ebele oyo soki olandeli yango okoyebete papa asali ya mingi bibembe papa sekwisi nano akomi chef spiritualité. Papa c'est que si bibembe ya ndenge na kadre ko sekusa bibembe même na Brazzaville même awa pe avandi mingi na Bafleve bisika kenda bibembe bise kwa ba makambu ya ndenge papa asala yango donc mama journaliste papa aza solo nzambe ya solo bandeko.
ngani mokomi na suka ngai kimbangu elombe botala lolenge na ningisi mokilo yo mokili moningani mokomi na suka na bato ya mokili kolela se kolela mpasi bituma koboma na makila mabato majali kosopana tala bato ya mokili kolela se kolela mpasi bitumba koboma na makila mabato mazali kosopana liwa nzala mokili mozangi kimia tango molai natikelaki bino botambwisa mokili mobebi liwa nzala mokili mozangi kimia tango molai natikelaki bino botambwisa mokili mobebi mokili monuni moboli e mosuki na yango tango moketi kaliki mbangu waloba mongongo mwaye mokili monuni moboli e mosuki na yango tango moketi kaliki mbangu waloba mongongo mwaye Mokili moningani, mokomi na suka Ngai kimbangu elope, potala lolembe na ningisi mokili oyo Mokili moningani, mosuki Bino batambwisi ya mokili Nazali kotuna bino, motuna nani ya koya nolanga Solo bino bakonzi ya mokili Nazali kotuna bino motuna nani yako ya nolanga Patu bazali kotambwisa solo nani akelaki bango Mokili mozali kotambwisa nani asalisaki yango Mayele bozali na yango solo nani apesaki bino yango Buya bozali na yango solo nani apesaki bino yango Mayele bozali na yango solo nani apesaki bino yango Ya bojali na yango solo na nya pesa kibino yango Botani na lolendo lo gundu po pingiti olizambe Zambe ya pesa mokili mokonyo sala lolenge mokile ningani Botani na lolendo lo gundu po pingiti olizambe Zambe ya pesa mokili mokonyo sala lolenge mokile ningani Mokili mo baby mokili mononi mosuki Mokili mo baby Mokili mononi mosuki Mokili mo baby Mokili mononi mosuki Boko tala nani elombe ya koti ya kimia o mokili Tala nzambe ya zali na liloba ya suka Liloba ya suka ezali na ye Tala nzambe ya zali na liloba ya suka Liloba ya suka ezali na ye Batu ya mayele, pebino batu ya makasi Bomi kumisi butu na nangu ya elombe kimbangu wa telemi Banuki batu na suluka, pebino banganga ya kisi Bomi kumisi butu na nangu ya elombe kimbangu wa telemi Na kokende na bino malembe malembe kinosuka Moko ya kufuka melanga ikimbangu kiangani na kamba Nazali elombe, kai nazali elombe Mokote akoka ninanga, mokili boyokanga Kai nazali elombe, kai nazali elombe Mokote akoka ninanga, mokili boyokanga Oyo ayemi ye, ne azali elombe Atungula mousa kina, elombo sona na ikimba mutyanga
Thank you.